naye masimanima ambala mote nale bota idiofa na koti kote ya munza bala na mati ba territoire ya Bulungu bono amega bunda esimbite naye masimanima apata masina loteka ba na ba aga bosse ba bossa ayi banga agenda kikwiti agenda kikwiti boye ote ala wa mission do ngana ga shair ka ka to bele bolo ko ni ko tata bino ni na manjera ka bon ngana tamboli mingi bandu basi no ka bandu o rezali ko biso te biso tan ba tembo bandaka sera tembo même Koulia, ils ont la validité, Koulia était. On a pas eu de tout. On a monté ça. Alors, ce qu'on dit, c'est que Koulia au Vanda. On n'a pas dérangé. Il faut refléter. On peut m'appeler. On peut m'appeler. Les ensembles, la blague n'a pas été. On est sur le ligne de l'évité. Donc, espace est dans le pays. Donc, bon, il y a le thé, on a des monosos congolais, on a qui moi. Calcul n'a pas dans ma bêtise. Balo tambo masimani be bani me wana tusa ya cop ya mabe mais biso ni tusa biso tusa la cop mais ndako miki mutu mbo ai ko da desa kyo desa ko espace ya mutu na espace ya mutu o eza espace matutu to bo vanda omoni na la libo ya péché le kota non ça non la kina zela nano et puis na zela nano zela pour ba mingi ndio ndio la tola ndio o mone facilement awa mira bonde ibsa on fait dans la santé on a qui ala compondre les bandes de vie, n'a rien enquêté, de tangi, la tangi kuit, la tangi boulou, la tangi bambou à tout. La vie a fait la CGA. La CGA. Parce que mère, il y a pas de nous. Qu'est-ce que tu veux dans mon bouteille? On va se faire un coup. Non, la famille n'est pas là, ils n'ont pas. Ils ont aussi gâté. Ils sont là, ils ont là, moi, là, ok, là, on a qui, mais à l'époque, on a dit, la seule, ça a des ans, la route de. Vous allez bien. Sauf que nous, ils m'ont garanti, parce que. Pour biso ala comme ils ont 5 on peut tout ça garantir na na chaka ya mama tena zui to bo diviser au départ o ya ça ne bloque amona ngona de bula zo na bulu moko mais asa ne ko muni ne o ezamboka mopa ya mutu jo so tu so kutena waza kimo fo ko zo ai ore kisa la zo ba so ça ni so lakini mama ko mini on a suivi on a un point on a terminé ici. Terminé sur la source. La source. Terminé. Avec. Il va venir. Il va venir. Avec un seul mot, il a terminé. Guina. Guina, ça c'est tout ma salon. Comment on va valider ça? Il va te trouver. Il est quand même. Avec des gamins, on a vu. Bien, surtout quand c'est pour le coup d'attaque. Il y a besoin de détecter un moment. Le coup d'attaque ici, battu. Même on sait la couleur. Vous êtes comment? Rien à vous. Dégo. Tous sont libérés au Roman. On y va. C'est un cousin à Bissot. Et bien, musique, on est dans Germain. Il y a des musiques. Donc, le lot de tenir dans le pour qu'il puisse maîtriser pas une responsabilité. Voilà. Shalom bana maman, bonjour, bonsoir. Mbote na bino nyonso o bozali kolanda biso vraiment ope bozuta ya kotala un film na biso tope kotala moi extrait on a tieli bino vraiment na kata chaîne na Belle Vie TV balobi Belle Vie TV nde makambo. Balobi vaccination de makambo eye vraiment eye na moto nango bandeko na ngai la
la famille en tout cas n'a pas qui non film oyo na ebité ceux qui osota la film oyo na pays ni en tout cas mentionner lenga place osota la film na biso oyo otala ngo na mboka nini vraiment pardon la famille na singa mbo etila nga po film au niveau ezokendele bande ko nga niveau ezokendele ka première partie film oyo en tout cas yona no ozita kokota te na Bellevue TV pour que kotala film na sa vaccination bande ko nga na singa na mtoto ke kotala siko la famille na mituna nanu ma Bellevue po anya sala biso boy mama Bellevue to sali o nini est-ce que to vanda no mabe est-ce que vraiment mama Bellevue depuis a sali chaîne ya Bellevue tu est-ce que to vanda ne mabe biso famille libota to vanda mama Bellevue mabe te ebité bande ko langa soki nga la bosani peut-être nga la bosani bo rappeler nga peut-être faire le mo to sali mama Bellevue yango azo sala biso makambo azo sala biso bande ko ngai ata bino mokata basala ka ba dio yango ata ko babi mama Bellevue ndaza mokonza ba dio tina niveau te tina niveau o te bande ko nango bebi to na moni kaka parti oyo niveau la seki nga moko landa ba tuna nga na bana ba tuna mama o sekani niveau la seki ce qu'on a premier épisode yaya bela memi biso wapi quel dio bela to sala yo nini parce que dio oyo ya pako boda ton lulu gesho mais obomi biso ti obomi biso ya koboma mama Bellevue to sala yo nini mama Bellevue so kote koboma biso o babe ko mokonza ba dio oyebi na koki ko supporter par chote. Je me suis dit non, pardon. Bella a faim. Bella a souka, je vous dis la famille. Non. A même à quel jour musika, a même sur le lieu ya papa lianzana maman moseka. Ndak moko ba domestique. Bella, to sala oni. To sala oni ni mama Bellevue zo me mabiso wapi o mabiso likolo. Babi film à musuni yango ekoti famille bota tozala concentré famille bota tozala concentré na film na biso ekoti ya vaccination totika na biso biyoka yoka totika na so bimona mais biso o tokoki ko sala ezi loko ya kozala concentré na film na biso o ekoti bomoni moment oyo moment ba ila so ba distraction pour total la film et eza moment yango bayebi ke kuna da film musuni ekoti bakter ya kitoko coaching ya kitoko scénario ya kitoko lo nyonso ya kitoko bayebi ke kuna ratraté putina beta fort alors bomona kaka la mine te ba otiela so distraction mususu tooti ko vivre ya décor non dis c'est quand on va la fin à film la biso tout est que vivre scène à décor siko musupe ko ya parce que ba moni mo ba film la biso eta ma famille libota tozala concentré la force de mama Bellevue et vandi na ba film la force na vandi na biso totala ka ba film biso to consommer to tia ba j'aime to tia ba nini to tali film la biso convenablement. Il y a les forces à maman Bellevue, s'il vous plaît. Tous attendent la à consommer film parce que film oyo ils se promettent toujours ya kitoko. Film oyo makamba kitoko eza na film. Premier épisode ya pamba au total. Premier épisode ya pamba bandeko na ngai. Lelo j'espère que tu as la deuxième partie. Mais premier épisode au total qui t'as déjà aspect à film tel a déjà filmé déjà ou comprendre déjà que film oh ma tête est awa non ama Bellevue a l'écriture à peine écriture à musuni et puis to saluer présence il y a papa la biso Elko nakata bela susu en tout cas to saluer présence nae famille libota nous avons des acteurs. Tomoni Davina, quelle expression.
tomoni Davina en tout cas apwa azo côté toujours kopesa biso ba o ba bengaka azo côté toujours kosala biso ba kopesa biso ba surprise Davina apwa azo continuer toujours kopesa biso ba meilleur na ye na kata Belle-Vie TV. Et surtout ceux qui Davina du rôle principal. Je sais pas. Hein. Bebina beta. Abadi da ko beta ngo déjà dès le premier épisode. Davina komi da ko fiakola. Notre chouchette. N'est tout au bengen. Chouette. Chouchette. Ce qui n'est tout au benga Davina na ebiti. Eh. Davina na biso. Yo bongo la tonton Ada. Davina ko tana problème te tonton Ada yo bongo la Davina na biso. Parce que bolingo Ada zoe la Davina na ebite so bolingo ngeza la rabo e ba soda o to ndenge nini. Eze ba na position te. Davina pa bien ko simba te. Yaya. Film oyo makambo jali. Makambo ezali yaya. Donc Poutina bon c'est le film o kitoko makasi to kota to consommer. Nde na omoni la film on tozo kendele. Ha. Makambo beza a. Makambo science eza c'est que moi je comprends. Makambo science eza a. Papa Elombe, papa Jia, ba la mbongo ya bien te. C'est que moi j'ai compris. Ba la mbongo ya bien te. Yon ba la posa ka ba la moba ba la. Ba ndeko langa to kota film oyo to consommer s'il vous plaît. To kota to consommer na kata chaîne sa Belle-Vie TV. Tu as consommer ba leçon na yeb sarabino et pas Belle-Vie ba leçon à vie et ça voilà. Donc ce qu'on continue osera jamais dessus. Alors famille libota. Ba ope boza famille libota te bolanda rapeta sa chaîne na biso. En tout cas, beaucoup na Belle-Vie TV, beaucoup de kuna, beaucoup kota la film, surtout consommer film na biso. To consommer film na so massive, ma film wana ba l'espèce de la catch oh to consommer la catch. Tu dis que pas Belle-Vie ratakate. Mais et loko nga ce qui me plaît, ça ka dio oyo est dangereux. Siko dio oyo tant bakokota na kati kuna yaya ekozala ndenge nini ekozala ndenge nini eze opesi mbombo aboyi ma Belle-Vie kosala absolu subo te tosali oni bela tosali oni yaya tovandalo mabe so tovandalo mabe yebisa biso parce que badiyo aboyi okomi kokangisa so bapandi na bandaku tozokoka lisusu te po ebandeli jaka ya filme boye ozosentir ke awa mabe ezali mais bongo suka nango tokozala ndenge nini. En tout cas, famille libota na 5 na biso to keto consommer babi 100K par épisode. Opération 100K par épisode. Ou la première partie na ko ça la promotion nanga. To ça les photos que kota to consommer. To tika ba distraction ba réseaux sociaux o yeli ya ba comédien o to tika ba comédien wana. Biso force na pesa Belle-Vie TV. To consommer ba film na pesa la bien. En tout cas la famille na tiki bino bo partager vidéo, bo consommer, bo liker. Bon commenter et que ça l'a bien bon il se pose là de film et la biso dans quel pays na pays ni nos Hollande en tout cas la tiki bino bye.